www.bongodialogue.com. Et les gars, si on a un succès en Angola, on a un succès, on a un succès, Makasi. Pour un succès, soko leki, on le veut leki. Ce qui soko a leki, on le veut leki. A leki, c'est la claire. On a un succès en musique en Angola. Na succès na musique na bino na succès nga penza na niveau ya wiz ba kongo nyoso ba yemba kana succès ezakanga dona wiz ezaka yo ezana nonga après ba mususu congodialogue.com oyebi kaska songote na ibete congodialogue.com ba kimakela ozo confirmer biso ke na nzembo na yo ya ya seconda mao ozaka na mwana mwasi moko azaki danser ezaka mwasi na yo Deuxième question pour Tokata. Baki Makela, est-ce que vous reconnaissez que moi si nayo akufa, yom tolia? Chérie Nangai, maman motem, y'a venu que c'est. Pesse non, bote place à Zali. Ah, chérie. Y'a yo kalinga la viente. Le vilain a porté gueule mon ramboka. Donc il a besoin de la gagne d'accord, hein? Yasita, limbisanga mama, ça va bien. Lobito kolia, tezagito, venez que c'est ta main grande, a mais de mes filhos, o meu coração, meu morango, laranja. Vraiment. Congodialogue.com. Si vous relation nini boza la kanango, yona na socorro. Socorro, to yeba nagate. Socorro azala kina kimbele, ngana zala. Kimbele ngambo ya Congo. Kimbele, municipi de Kimbele, province kakeza wish. Et ça, le cola Kimbele, ça, province, municipe, ya Wij. Makela, ça, municipe, ya Wij, kak, wanaba municipe. Ok. Mais province, c'est Moko. Province, c'est Moko. Donc, il y a ça, le Kikuna. Ngana tawana, na zakina, na muke, na zoe, zo, banzimbo, na ye. Yesu, ka zo, grave, ba cassette, nenge, tambolaka. Ngapi, na zo, angona, bandipe. Kouye, banzimbo, na ye. Na tambola, pe, na ba wenzi, musu, na gende, obeta. Na banzimbo, na ye. Ba zo, lesa, nga, mwa. Na niveau mboka ba kupesa mwa sabonete nazoli yako nazoli hapo na kimayele congodialogue.com eloko nini esalaka yona sokoro boka bona bon ngana sokoro toka bona te peto tikala ko salate me boyoka na kate te boyoka na après parce que boto sala musique moko beta no li solo esa boy li boto yibana kate Yona na bimisa yo. Ngai nze tambila na bimanga moko. Oh. Congodialogue.com. Laka amibimelaka. We. Tanto yuko mana Luanda na ikuta sokoro banzara ba masobele 6e. Ngana komi. Na bandi nzembo liboso Santa Maria. O unzulele kwa makobalula mesu yeluta kwa mama me. Mama Maria mama, ama Maria dansa. Na yembi loko wana. Tamu na beti yango, sokora yoki yango. Mwasine asalaki fanatiki ya nzembo wana. Nzara pe, asikamu ya bi, oh, unani lisusu. Bakumi usaka nini? Kulukanga. Mwana ngo, awuti wapi, azandengeye, nini? Tamu bakuta ninanga, ye kumi penakina, ah, piti wa ye makasi. Ale, to kumi shikoyo. Elimoko andenge ni piti, andenge ni vie, tubandiko kutana. Chaque mutazana kwena na kwena ye do muto abimisa mutazate vraiment muta like sapi mutazate mutabimisa muninga pe azalite congodialogue.com na kikale teta to wale ka bando mbele nzimbwe muni bakambi dingene nzimbu ku mama yaya muni bakambi dingene ki mako yaya Avalaka bambaluki de Valeka bambaluki de Avalaka bakondele luzi tu ya ye Aya ya valeka bandwani si strada lunda Vraiment congodialogue.com Yo moko mto komato ba komela kwangu Bon na saka bena ne mto ta komela nga pena komagate Oh nyose za kana mto ndeto bani nyose zulega kai sibinga na somona na somona sona kena ndaku ubandiko yem nakata kapongile msu 0 RSili Pongezi sila kama na butu wana makamu. Nyo soto solagi na moi. Ibandiko zongi la. Ibandiko ya. Umono yako lala su senkeri. Oh. Na kukomate. Kaka nina salibu mle msu na zui telefoni. Na bandiko yema na chagi pembeni. Na grafe na, na buwa kikuna. Doki suki na sali angote na kulala pesute. Congodialogue.com
www.dialogue.com. Bonjour à Botard de Bonoï et à Batnus Bazali Kotala, émission jeudi polémique. Donc, une fois de plus, merci à Batnus Wamesana Kotala, émission. Merci une fois de plus, vous allez vous abonner à la chaîne Abino www.congodialogue. Pourquoi pas des alliés au Yazali, mon boss et maman Francine Ngembe. Et pourquoi pas encore des alliés, maman Yabana Nangai Sylvie Mafuta, maman Djogo, maman Nashiko Pikena Inès. Et pourquoi pas encore des alliés, Modogo Katafumbo, c'est le patron de Chkangolens. Et pourquoi pas encore des alliés, Maître Malou Kouibouki, la papa na Maravilla. Et merci à toi encore, Prince Tino Taï Olympique, pour la soutenance. Pourquoi pas des alliés, Masanangai, héritier Wata Lumboué Nash Congolaise. Et sans oublier, Nabozanité Manda Visor, donc Manda Visor, Nakatawambo, solution, il y a bas téléphone, Abino, sera contacté Manda Visor, au réseau social. Pourquoi pas des alliés à mon habillère de l'X, Christian Kossi, les bourgeois, Maison Christi, donc merci, c'est-à-dire Christian Nadier, donc merci pour la soutenance, pour vous soutenir. Donc merci, Kakandeng Naïsaki, nous allons comme il faut, et naïbi te bolobaki et tout loukaye tout ça qui va recherche tout loukaki et tout koutana qui naïe. Mais avant que nakota na plateau na solanaye, et je vous annonce que dimanche il y a lobby le 16. Donc Didier Lacoste a un concert na parc na Lubumbashi. Donc tobengi batu nyon surtout o balingaka Didier Lacoste Muketonga la timbre de sang a ko se produit lobby dimanche na Lubumbashi. Donc merci na batu nyon so bozo komelanga na plus 244 938 053 275. Donc merci pour la confiance bozali ko pesangai. Pourquoi pas de saluer mon ami en direct ya Turquie William Mou Kadi, donc William Mukadi, 5 kilos à forme, une autre tosso Mikolo, ce qui était. Merci encore, la confiance, vous allez copier ça. Donc bientôt, donc je sais que tout le monde vous sera toujours connecté chaque dimanche sur le RTVS 1, 18h. Donc merci, rediffusion, Isabongo, chaque mercredi avec. Donc merci, je sais que vous êtes très nombreux, Namito, Messana Kotala, émission de Bino, jeudi polémique. Et n'oubliez pas de s'abonner toujours sur www.congodialogue, ma Francine Ngembe, Madame Yabelogique. Pourquoi pas? Encore des saliers, mon vieux Tchatcho Pipo de Madrid. Hein? Mon vieux Tchatcho Pipo de Madrid. Donc merci pour la soutenance. Vous allez vous soutenir. Pourquoi pas encore des saliers? Oui, Azali, DJ Lourd. Donc DJ Lourd, Nakat, il y a restaurant bar chez Tony Ilo Kabongo. Donc merci. Il est toujours branché et connecté. Toujours dans la même chaîne, même air. Naïbi, que bon, nous sommes trop. Je sais que dimanche prochain, et que la émission, il y a artiste et musicien abino vous allez toujours retourner chaque jour mais au yambaye et si toi d'être en contact vous allez benga mina combo ya Racine Sunda. Donc c'est un jeune oiseau sa la carrière musicale na kati Angola. Donc après nasi ke bokota la émission o ndenge ni toko sona Racine Sunda mikolo na yebite na combo wa pesi sika met le belango. Pourquoi pas encore je vous annonce que la semaine prochaine et que la émission o toko sala na catch timba bodolo ba trop allez ka TVT Banda carrière musicale naïe. Mais je vous annonce que non, dimanche prochain, dimanche où il plutôt, tu y a un peu simba, kaka nengi zalaka. Mais pour nako banda, nako senga na DJ Lourd a balancé les biso son, il y a Baki Makela, et puis on se retrouve juste après playback. Merci. CongoDialogue.com. I'm gonna make you mine.
Des gens dans le plateau magique, merci à toute personne qui me soutenait à travers le monde. Pourquoi pas de s'allier Maman Yabana Nangaï Sylvie Mafuta, Maman Nadjok, Maman Nashiko Piken, na Inès Navakisha, Tango Yibizakayo, Doutarapo Nani. Donc merci, Ndenge au sacrifice, Vina Yopona Ropesanga, Ibana, Ozaliko Pesanga. Pourquoi pas de s'allier Modogo Katafumbo, le seul patron du Congolais, c'est toi qui me reste. Tango Baninga Bazo Tangayo Kenda Brazzaville, Tango Komikomi problème. Donc merci une fois de plus à toi, mon ami privé, Maître Malouko Yibuki, le papa na Maravilla. Et pourquoi pas encore de s'allier. Masanangai héritier Wata Lumbo et Nakata Shkongoles, Nabosanite, Manda Visor, Nakatia Wambo, Doyo Soro le Bistra Talunda Leka, na Bank Tano, qui n'a consulté, sera toujours total. Merci à toi encore, Prince Tino Taï Olympique. Donc, Sanyo Mawatro. Baki Makela. Simba Miko. Bonne santé. Santé Zagitoko. Enfin, Tokote na plateau. Hein. Merci, Yango Benza. Yango. Mais nasi olobaka mingi portugais na munoka mboka lingalo oloba bien bon. Obio ko débrouiller na ko débrouiller ba comprendre ka ba comprendre eh ba ki makila. Mais merci d'abord nengo répondre na invitation na ngai na luka ki moi ça fait longtemps pour awa tozo sur na plateau franchement na lingana nga musique na yo très vanne musique beti yo te mto pesinga ngombe na zakana ngona ndako na côté. Mais awa tozo sur na so fanatique na yo te merci awa ko nonsa la musala ya solo. Outi kotala outi kosala playback ya nzembo ya tata inspiration ya nzembo na ibutaki wapi raisonnement ya kosala nzembo wana en tout cas merci na kopesa na nambote na mutu nyoso azotala ngai we na ibike belena no bamona nga boyete ebelepe bakokamwa eh baki makele unta lo baboye ngai na lo papo na zamu Kongo pena ya original ya ndambote na sala kama sala po na Ari ya mokote, pona ndaku mokote, oui. Pona bafaminyoso. Vraiment. Merci. Nzembo ya tata, yake maji moko boye. Ya tata moko kutaka na mboka. Lukola bana bazaki na Luanda, banda kutungisa, bino bozo vivre bien. Batu bazuta, batu bake bana nukutu bakoma bamvua, mabafanda kana bapredio. Siko papa, akumi komi tungisa ya kaka. Bana balobi, papa zela nano. To bongisa vrewe ya. Ye, presika na ya kaka. Babingisi, tanga komi na Luanda. Na tongo amoni na batielesha ya mesalene kulia fufu na tongo fufu malili fufu malili batielesha wana rouge na mwali pa ya pamburu tanga lobi ko kokangate eza muke tokomi ba 12 heures balambi le loso ya pembe balobi za damage ya bandeke ngai na mesana ngote wana papa papa elimuka vandi alinga sokola babike mai sate ya kosoko ni mai sate kina 50 kwanza kusomba bidio ya mai exacte albi massa bayi mayi pe basoko asomba ngo wana na Luanda ponga pa na ngai na mboka mayi leki na simanda kunanga to somba ngo te me bino na Luanda fon soko la fo somba na bidwa mayi ayoki boya gaje sile ba ke somba koni gaje koni pe bozo somba nga na buka ngo na simanda kwintao
mabe na po kwa yoki ba 19 akeba koko ba memie na wenze amoni bitumba bolongole bato bazo bunga ba koko tate abi tika to kabla moto limba bomaye bana balobi papa ko kende te ba bomayo entan bino bo vivaka na mboka ya Sodom na Gomora muninga bazo bomaye fale bo sungaye ezate entan mboka bino bo vandaka eza Sodom na Gomora bangone so baya ko kosanga na mboka lelo na ko ya sute ngana kanisa inde bano ebisambo vana na ba predio bakare ya danger mene kuta musubo zana ba ndako ashapa ba musubo zo vana na babayi mo kureza te banda lelo soki bozwe lo botinde ngana ko tikala ya lesusu luanda mutu nyonso ko betela ngali solo na yoke bonga malamo soko zwi tinde la ngana ko yate nde yango wana tata penza papa kutana ki yemo kwa sengi abando azongi azongi mboka yango sikoyo Eza lokola opesi lisese. Mm-hmm. Papa zala yeko yoka makambu na musika me ayeko vivre yango. Vivre, okay. Siko baki makela, oza mukongo d'origine, angolais. Si. Me banze mbono na landango mwa tro, ki yaka ya bandundu, uh-huh. Eko takape na kati. Lang na bino yba kongo ya angola, na ya bandundu, zaka pepre? Bon, nyon suzagi kongo. Nyon suzagi kongo, po ba kongo ba utina mbanza kongo. Banza kongo za Angola. Yoza mukongo ya wapi? Ngana za mukongo ya Makela du Zombo. Makela du Zombo. Aha. Na za mukongo ya Makela du Zombo na kumuna sakandika. Mhm. Tamba biso ki kongo nde tolobaka mukongo akozala ya Kongo, akozala ya Brazzaville, akozala ya Gabon. Mhm. Atama kamunyo sono ki tata misatu na koyoka pwa zolobaka kiko ki Kongo. Siki tuna bisomboka moko. Bon. Wana na bite. Bon, baki makela, wana oyebite. Mm. Soki bazui mukongo ya Angola, mm-hmm. na mukongo ya Congo, uh-huh. na mukongo ya Brazzaville, yo mukongo ya Angola, mm-hmm. na mukongo ya Congo, na mukongo ya Brazzaville. Soki baboma, mukongo moko. Mukongo niyo kulinga baboma. Bon. Bako... Répondre consciemment pena yide lobi keno, te ponda nga baboma mukongo batika mukongo oyo. Bon, pas nanga. Répondre pena zalo kola soda pe si yo munduki. Yango. Bon, ponda mimo bongo, te po bongo ko raisonne. Bon, to salaboye. Oza soda, okay. Ba pesio munduki. Me, bache batumi bale na kulusu, na mm-hmm. kruwa. Mm-hmm. Bache bango basache na mutu. Yo oza soda, si ba pesio da ordre militaire. Da ordre militaire, so walibi tire, fosa nini? Fo tire. Siko ba longoli basache bango mi bale. Mm-hmm. Otali bo omu kongo ya Kongo, omu kongo wa Brazzaville. Siko yo babi tire mutu, otire mu kongo nini? Bon. Po nangana wundi, manakota nilisumu wana, bango mi bale bakende. Obo yin bango bale? Bango mi bale kaka. Mais au moment où yo sodo lingo bumoza mu Congo ba ona pesu ba Congo na koboma ba mbale ponga pina yibike ba koboma na mangu sunga biso tula toke kaka ponga na tika na lisuma moto te ko na ordre militaire ba bima mutu moko yo ndumba mbale donc comprenez que c'est l'ambiance de 3w.strade de Luanda hein strade lingo ba kangana ikuluso te tuzana non to bandito neza debi ba ko yinangana balabale te ba ino ponen yo za mu Congo yo za mu Congo bongo te Boso na lobi na boma mwana mama leki na tika mwana otobota mina mama moko. Mm. So ina bomi wana. Ngapi na kukufa po bako lukisa ngai. Bango niso baze importa, ndenga na ze importa, bango pe baze importa. Do yo kuluko bongo mbale yo po bako umoka kaka. Bongo nepinga na kukufa. Silika po mwabali andanga isate. Ah bon? To silani kaka. Siko na miziko yo salaka awa ya bakongo, consideration nini bazaka nango pana yo na gouvernement ya Angola? Na gouvernement Angola, consideration zali. Mm. Po nazana bango. En tous les moments, tant que vous avez réalisé l'activité, dans le Bango, vous avez vu que vous avez vivre. Vous avez vu que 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 Nasala kana bango. Nzembo ya segunda mao, osala yango na nini? Segunda mao nasala yango 2010. Lelo 2020, ça fait 10 ans. 10 ans, mais yakobi mana 2013. Na 2013. Eh. Donc, ngana yeba onde na nzembo wana. Ok, merci. Pona yeko mona so elamba, mwena simba ngwe zate, po ezaya bafumo. Pona yeba, elamba yango sala clip. Yango. Seke elamba oyo ezaka... Hein? Elamba oyo. Na yebe siko zokende. Esikani? Na komi. Toko koma pe place ango. Okay. Esiko zo rezone wana. Hein? Loba segunda mao. Mm. Yango za nzembo oyo efulaka yo ebimisaka yo normalement. Segunda mao esante moko ya makasi po. Na rezona kango makasi. Segunda mao je vous annonce bino toko tala émission oyo segunda mao eza na portugais. Eza to benga ka de hein?
Seconde ma racine. Occasion d'Europe, hein? Ah. Ya, bafungu lingati. Occasion d'Europe. Mozo lo banopi lingala. Na solo bango me. Na zoke ndega. Eh, éclaircie. Mais nabi ke bato bazoye ba. On a le banana. Ça nous pénalise. OK, merci. Donc c'était un angolais de nature. Comment dirais-je? Comment on a employé phrase ni asa de nature, non? Non, le bien. Et comme on gaffe na plateau. Abotama a en Angola, donc Baki Makel. Je ne sais pas ce qui s'est attendu le métro tourné. Mais quand on peut expliquer son zemboya, seconde mao. Ok, seconde mao, sans zemoko brevement, on peut expliquer, on peut comprendre, on peut comprendre, on peut comprendre. Ouais. Pour tango, baba gangonga soki. Et Betty. Bon, ouais. Aure dinero, ne? Au tempo dinero. Seconde mao. Le temps, c'est de l'argent. Et ça. Na kina fie moko boye viwana asaraka kazamento abali mwasi aliboso atie ye pete mtaonanda kwa banda kusale loka malongate ye viango soki mwasi soki bande kwa mbali baye ye ermo ukuta ye na mbeto ona to sintido de bishiga libumpasi ermo ukuta ezo bongisa manzaka naye siko mbali mwa yabo ma ekipe zate asome mwa bakwanga mwa pesh atie li bande ko bale deuxième fois baye ndenge moko troisième fois ndenge ni yo bali mwasi na mbongo. Mikono tuli akabilo kwa balaba ya balabala. Ntao vye wana mona yake antuka mwashi wana zosimbate abimisake. Ayeko zwa imibale tangwa balie. E komi soka yiki shushwa do yiki tana moda. Bakola wana balata ke yango zwa na moda mikolo. Yeka falata. Falata soka lati te ono zunu ni sanga tangu na zaki pana biso na kibien. Pana yoka maputa na maputa. Soka yiki kabelo brasileiro mutesa na moda. Abisoko sombele ngate toko yoka na temo. Bale akuma ki malalezi. Malalezi. Ntao suka na ngobeko kabona. Viana so kuti musala kuti sere moko ateka kama pana balabala. Asoi mapake ndenga yambela kaye asakana mwana mona mokongo. Shaki fasoka ke akuta ye atendere ye bien. Au kenda pesi mbongo asombile bilo atuni eme yumi konezo sakana mwana na wenze. Pona ni otika kena ndao tete na zala kangamo ngamoko. Pona nini bon papa ya mwana kiazate. Pona nini kiazaki na basi mibale. Sikotango bandiko lingangai. Tao na komi na semi alobi. Azana basi nengali susu te yango na zoni yoko mana te kama papo na boku la mwa mwana izabu ye vyo wana pesa isha vya ndako suki komi na ndako mwani bilamani nga salite sukola suko nyonso ya ibisaki ye mwa mwase komi suka keya vange teka azui bilamba asukoli apangusi ndako vyo wana tanga uta musala ya kuta ndako nyonso kitoko alamba kibiloko achia kina mesa auti musala tanga zoi ya kaka akutie libosa longole sapato alongole kaza kwa longole God atie kuna akete lema ya kusukola asukoli tangu ya zosukola mwasi na libanda azotia dia biloko akolia mbaya tanga uta na kase libanda ye akuti damage ale so kumu sentir a l'aise o basi basi wa dépense la kambongo wa sala na mama ya batikale ko sala ngote ya ko loba kasi mwasi ngana ndulu kana vi yeyo segunda mount neglija kaye pamba po. Et ça, ça dépend ya comportement ya ya mutu. Tant seconde main a une expérience ya ko vivre na moba na mobile. Siko na komi à l'aise. Na pesi mbongo alibala te. Na juye ya kato vanda. Mais bato na pesi mbongo alibala basala iloko moko te. Tant lokola ye na dépenser l'autre on a yemba. Tsusu fwa mbalo mikulu ke ya ya mono. Kwela mwana ndumba ya ya pasuba ke. Kunyo so ya ko sipena ngofo salele ya ngote boyo kana te. Mais seconde main o pesi dimi kwanza. Atali bwe mwana lia nyonso. Exact. Soka kangizi suki ya 5000 ya bombe pwa biki na mwa. Na mwa. Na mwa na ndako. Segunda mao. Segunda mao. Vraiment, merci beaucoup. je pense que boyoki explication ya segunda mao. Donc bino basi o bazo pese la kambongo. Bino basi o bazo pese la kambongo. Fobo sona kamibali na ndako. Donc je pense que li solo oyo baki makela abeti ezapo na kuteya bino. Merci na batu nyonso to bazo stenenga. Pourquoi pas ya ko saluer Yuyubita. Donc Yuyubita na France bambote belé pour na soutenir staff nanga na Afrique du Sud Belinda ki soka Trolix ya makasi mpi. Pourquoi pas ko de saluer espeme na na bosanité et espeme na étage soka. Pourquoi pas ko de saluer Claricia Malou mama na Owen. Donc masa nanga William Mukadi na na Tiriki. Vikim putain ngana boko 5 kilos de babi 5 kilos à forme donc masa nanga merci beaucoup maître Malou Kuibuki la papa na maravilla donc na ibi ke yumto baki yamba baki makela to na ipembe donc bambote belé place aux ali baki makela lelo oyo oyemba ki segunda mao ezana playback moko to uti kotala awa kilumbu kia lumingo ah kia lumingo
Okay. Kilombo kia lumingu. Merci beaucoup à toute personne qui me soutenait à travers cette émission. Pourquoi pas de saluer Marcela Kalungedi, l'international, donc Motema et DJ Dour, na bosanite Chimène Mayemba, donc Chimène Mayemba, Bambo Tebele, place Sali, merci pour la soutenance. Na bosanite Bosse Nzuzi Kiala. Bosse Nzuzi Kiala. Nga sona liate, na obokati. Donc Bosse Nzuzi Kiala, merci pour la soutenance. Na bosanite Agence Nzinga. Hein? Agence Nzinga, donc. Pourquoi pas encore des alliés Junior à la guerre. Donc merci na batino to soutenir ngai na kosenga na DJ Lour ache la biso na nzembo ya Baki Makela kilumbu kya lumingu. Après on se retrouve juste après playback congodialogue.com. Thank you.
dialogue.com. De retour sur ce plateau, merci. Nané Bozo Komelanga na plus 244 938 053 275. Pourquoi pas encore des alliés Boyi Kasolo. Donc Boyi Kasolo, merci pour la dédicace. Donc on a eu un générique Libanga et ça la bongo. Donc ça, première clip au soliste Nabiso Yangola à Betsy Nangola. Donc bambo te belle pesali Boyi Kanga. Moi on a nimi soutenir clip wana parce que déjà dimanche prochain. Bon, on a déjà la TV sur RTVS. Donc, Boyi Kasolo, merci place aux Alina, leader J3 Avo. Donc, pour la Libanga. Baki Makela, merci. Tu as la playback au Sali à Kilumbu Kialumingu. Ok. Kilumbu Kialumingu. Et ça qui dimanche, non? Kilumbu Kialumingu, et ça qui dimanche. Na dimanche, tu as la Ganavandako. Moutignon, son motema, y a Pembe, Alingo, même ma problème, même ma gambote. Dimanche. Moutako salé, a touché, y a bien, le lomo colala, y a le sambo, na boyko, même ma masum. To comme il l'indice au tumboli, ma coffee bandi. La gobeta yo. Ma petit bassengaï, na lendi bassenga mungwa, na bike, a bouso maman. Place na lingrande yango. Do ma camboyemba place mon amour, on dirait bana ya kulu na oba bandi basalakao. Do soka sengyom koliboso, pesi, boza bien. Ok. Beta non lisona, on a pote. Ok. Dimanche tout ça qui bien na ba masa tout ça na bango tout ça qui na bango ouais bien lundi ah vie pesanga mungwa nazuma mungwa na pesi wa mbalamba mardi balobi tout ça na posa sukali tout ça la mwa café tout mela au pesi bango na pesi bango dimanche na mercredi vie pesa biso mbongo tout ça na mbongo tena ndato za piaka tanga na bite lelo apiti na nazane loko te abia uzafomu Fomo. Ba bosa ni nyo so pesa kibangu na avant. Kongo. Kina kubundi ya tondanga. Kinya? Kina kubundi. Kina kubundi. Wezana litama. Wezana litama. Yangu zutu ndima. Opesi nga penda. Soki ya meli ya mwabosa. Siko na mbuka mwani msua benga angu ba peka lelu. Ah, peka lelu. Peka lelu. Donc, soko muta yuko senga yu promete zela lobi otenga fo pesa nga lelu. Peka lelu. Ok, merci. Okompo ni kizo koka na? Yango kaka. Yango na lobi kikongo niyo suti. Vrema. Mwani yango? Aha, yango. Ntao, mercredi, basi nga mbongo na lobi nana mbongo te wabi. Ya, wasa fo mutu, wasa bui, desodre kote. Mapeti wakumo manke, wakumi kufinga, wasa fo. Pona mkolo mongo kaka, ezangi. Memi konesu na pesa kababosa niyango. Yango na mafi, sulu sala bolamu na mutu. Mutano ndimayo memu kolego zanga akobosa na bolamu nyoso osala yaonde ngana monaki ezate na bete kyango di solo me na travail ki na ba master yema no place ngo kilombo place ko ya lycée kele kele mingu betukulu twesambila kwetwe a etukulu twesambila kwetwe kele kele ndi baleka bandombele sukadia a baleka bandombele sukadia ikele kizule baleka bandombele mungwa a baleka bandombele mungwa kinaki kele tatu baleka bandombele zimbwe Muni bakambi dingini nzimbu ku mama Yaya muni bakambi dingini kima ku yaya Abaleka bambalukidi Baleka bambalukidi Abaleka bakondele luzitu yaye Yaya baleka bandwani sistra dalunda Vraiment, okay. Merci beaucoup, yeah, c'est l'ambiance de toi. Vraiment, félicitations à Banzimbo. Merci, merci. Yomoro mto komato ba komela kwa ngu. Bon, na saka vena ne mto te komela anga Pena komagate. Oh, nyonge sisi zakana mtu, ndeto vani nyonge sisi zulega kaa, sivinga na somo na nasomo na sone kina ndaku. Ubani koyem. Nakata kapaongi leme sisi zero eresili. Pongi sila kama na butu ane makamu nyonge soto solagi na moi. Ibani kozungi la. Ibani koya. Omo na yako la sisi senkere. Oh. Nako komate, kaka na sali bongole msu na zui telefoni, na bani koyem na tiagi pembeni, na grafe na bua kikuna. Dugu sugu na sali angote na kula la pesute. Oh, sona longoli kar gawana ikoti na telefone ati telefone kuna wana lali. Tano kula mwana tongo sona fini. Ubani go yoko. Na yoke nyoso. Do seke yo ba inspiration isa don. Isa don po nga penza isa na class. Babanda ko pesa nga bapini so mingi. Po isa lagi so nazuke na class ifuna mema mwa gitara na biso ya mboko wana wa basinga ya nzeta mbila. Na kenango. Bamba bana msusu kuna na suka vamba ke class so kingana na legite ba kokendete so ba yoka yona so ba yoka ngana zoya na suka mboka na zoyemba ba yoka bakia zoya ba prepare bisonyo so bokinzela so kingana koma retard na école bisonyo so retard oh mama na ngaba ndako yemba wana zmoni msa beti abandiko bonde layo banzemba bandako yemba na tawana
na yemba katena na yemba kango na mukolonde shikoyo na yego comprendre kya mbuta yemba ngo mbuta franco molwambo matakanze mbonini ando yemba Mario na lembie ehe kende na yona bayeyo mama wana zubonde la shoka betio mazo yembe lonze mbona akaya kelangala nwa mama Yeah, mama ndo kaya mbila kwana. Ayiko yema nze mususu. Nze mbile, ndo kaya nze mbile ya tawana. Yabu mizisa kongo. Tawana koli, neko kompande, tawana yoki awana bia, nze mbo mama banda kwa yema. Yemba yangoye. Mama nabiso na mboka, na pokwa, soka uti bilanga ye. Azanfi ye. Batunio azali. Okay. Ayembaki nze mbo tengo. Oh, tengwe, tengwe lala. Tengwe, tengwe lala. Manwe di vuto la tengwa ma. Oh, kia kundi anki singa mimbaka. Kia kundi anki singa mimbaka. Bayaya wo, wo. Anku ngamboti baki la vishiri. Wana nze mwa mama. Atinde la ngata wana wakina mboka. Atinde la nze mwa liboso. Tele mato tambe ye. Boyeleka mama. Amunu mama. Na tinde la ponga na zaki yanki mingi na mboka. Na ndo kubunda mingi. True. Tobota mi witi. Menga na zaki desodre mingi. Brigand. Mama banda kwa lingangate. Oh. Na ndo me mangambo mikolonioso. Yedo zonga wana fami. Mama banda kwa yinanga. Siko yeko kwa matama ubwe. Ate loka kulia suna senge. Abia. Longwa li boma ya pamba. Lobi na ngo yoko yebanga. Yozabwe. Siko tango. Kwa yeba kwa lelo. Na banda kwa yeba ete. Na kabwani na mama na neva. Na yeko mwone na 25. Oh. Okay. Wana te ubeta mko mwususu. Toko kote. Frema. Kote frema. Na bete le. Mautale mama. Mautale mambote kwa. Mwana kuyandu fani na walonga, mwana kweni yandu hani nanga kokwe. E mawutsala. Mwana na yo ndi upesekina sani. Eme mwana ya ndiko na yo ndi upesekina luboko. Frema, frema. Nena leka mewani kuyo mkwa mususu. Nena yipike uya, frema. Bengi ngasusu, eh? Zirano walezi. Leleze bande. Okay. Ntao mama nangai, atini ringa nzembo wana puna nini? Nasomba ka maputa, mapapa, natini na mboko. Tengu mama zuangu walibi, oh, liboma, arizoninga. Ba o na tiaki na mutema nani basombela ngangote kaka libo matindilinga ayembi yaya kokuta kima yaye ye ayaya ndidi nzenza yebaka mwana mame Frema, kobota isa esengo lelo na le likelele mwana kangi soki na zaki na mwana te na ninga na lala nzala na poko tango ba ninga ba baliaka po bana na bango bakende ko kanga makelele siko lelo lokwa na bota na le likelele po mwana na ngaya bakangia yango lati biloko na bimi kitoko pona ni pona bota kama mwana o mama senga bapado alobi mwana nyonso na ndoko sala yo limbisanga na tindi mutazuye na mboka aye tozane eti lelo ayemba kinze mwana tsengo sikwazo beta mama yaki asa wadi asa beta kin album diske zali mama mutasimbela kayo bon mama asimbela ngai eloko te mai mama asimba kangai na ba priere ne pina zwa kafosi me baki makila toko tsiko na polemiki Tokoti na polémique. Na polémique. Baki makela après ko beta album au nion surtout. Ça fait combien d'albums déjà sur Betty à part Segunda Mao? Na Betty 3. Au Betty 3. Segunda Mao un album nini? Na bandina na Santa Maria. Na Santa Maria. Na ko beta Segunda Mao na Betty Kota Montanda. Kota Montanda aussi bimi. O uta ko leka 2017. Ah oui, beta ki 2017. Sikoyo ozo préparer sous mususu. Na zo préparer, ezali. Sikoyo kisi yo simba kana na sana sana sani santa na segunda mao na segunda mao yango kisi yango zo sala kati le kisi parce que na sembo oyo na kosenga ile mama pa tre pa poto vikim poto ezana li sese moko olobana nini ona na nzembo moko ya ah nzembo wani kiminga mende tozaka na plateau a ona kosespire nango eloko nini esalaka yo na sokoro boka bona bon ngana sokoro toka bwana te peto tikala ko salate me boyoka na kate te boyoka na après parce que boto sala musique moko beto no li te. Solo te esa boye li boto yibana kate yona na bimisa yo ngai nze tambila na bimanga moko oh nze tambila na bimanga moko obima yo moko sundeni po na tambola ki banda omwa na banina na bakorali na koli na iglesia neyo na yekoli ko yemba bavwa nyonso na biko kabola soprano alto voix fine na tenor na basi na yebi bien
guitar na yebo na yekoli yango na église pentecostale mais na misale na don pour nanda ko beta ya trois singa ya mboka vraiment tant on a bandi ko beta na ba église na yeko za soma yele ya ko bagsa mo accompagnement na composition pe e bakisa mili susu ya ndeko ko relation nini bozala kanango yona na sokoro sokoro to yebana gate sokoro azalaki na kimbele ngana zalaki kimbele ya ngambo ya Congo kimbele municipi de kimbele province ya kake za wishi et ça le cola kimbele ça province et municipe ya wish makela pe ça municipe ya wish kak wana ba municipe OK mais province moko province za moko donc ya sala ki kuna ngana tawana na sakina no muke na zoezo ba nzembo na ye yesu kazo grave ba cassette ndenge tambulaka ngapena ko zwangona bandi pe ko beta nzembo na ye na tambula pe na ba wenze musu na kenda ko beta na ba nzembo na ye ba zolesa nga mwa na niveau mboka ba kupesa mwa sabonete yo zoliaka ba mbongo na nzembo nazoli yako nazoli yapo na kimayele pour que bandeli então tant ya beta yo beta loko alibosona avant beta kitsona ke mwana tsusu abanda ko beta ona na mboka bato ba yebela ona luanda me abanda ko beta ona na mboka abanda beta ngo nadina mama nadina nadina mama nadina nadina mama yo de amunwe ye Nadine ndengele bomba ayaya kinga isamoka punange munwe ayaya munwe yaye kelele mame ndinga elele mame elele mama kukusokore mama elele mama wayele tango masu tango zobeta biloko wana kaka na guitar bisope bozobeta ka tozolandaka sokora grave nzemo kubuye ntantane koma na altura ya bi misal bomi na Luanda bito sana na mboka tanga pena longo kuna ngapi na tika ki ba cassette nanga laka amebimela ka tanga to koma na Luanda na ikuta sokoro banzara ba masobele 6 ngana komi na bandi nzembo liboso Santa Maria o unzulele kwa makobalula mesu yeluta kwa mama me mama Maria mama ama Maria dansa na yembi loko tanga na beti yango sokora yoki yango mwasi ne asalaki fanatiki ya nzembo wana nzara pe askamu ya bi unani lisusu bakomi usaka nini kulukanga mwanango auti wapi azandenge nini tango bakutane nanga e komi pe nakina pitiwa ye makasi ale to komi sikoyo elimoko andenge ni piti andenge ni vie tubandi kokutana shaki mutazana kwena na kwena ye do mutu abimisa mutazate vraiment mutu alaisa pe mutazate mutu alaisa pe mutazate mutu abimisa muninga pe azalite siko na minito ndenge bozabo relation ni bozaka nango bon relation to sanango to zaba to swana te to bundate to pesa na mbote to yeba na baba sante me shaki mutazana ndaku na ye na kwena ye deni ma utaye ko beta concert na ye na kimbango wao na junior okay ili kaka ndenge concert wa ne leka malamu penza nga muna bengi sakaye na bengi sira sine sunda na bengi sa Dominique Lukeba na ba msusu susu wana to beta kanga ine na organiser ka fete wana vraiment to beti concert bi mape bien mutu no mutu akenda bien sans problème elega siko yo na ndenge ya 6 na ngola ao yo na soko na za na 6 makasi pona 6 soko leki olobe leki soki soko ka leki yo olobe leki a leki yo zala clair yo na ye na zana sikse na miziki oyo na ngola na sikse na miziki na bino awa na ngola na sikse nga penza na niveau ya wish ba kongonyo so ba yemba kana sikse ezakanga do na wish zaka yo ezana nunga après ba mususu na tangu wana ezalaki nga nazo ya bango basalaki mena tanga naza siko na tangu oyo yo komi leader o l'équipe bango parce que yeba pexa yemba kasusu te te ayimbaka ayimbaka yebongo na nzembo moka yimbaka soki ya nzengula to sengula totala ayimba mabete ezanze moka yimbaka me esa kana problem te me basi spanda ka yeil para yimbaka betis bon ngande na yoka kaka me na mona tena zana previte ela kisaka nini sengula totala ponanga esa na tiebo eloboko so na tiebo sengula yango wana donc le ki ba balula balula me ya babe yimba ona sans wana te bon habite ya yebaka sengola toza lokola balubi mwana mwasi fa fongola makolo yata ezaka bongo te bon habite na ndenge ya yembela mendenge nga na yoke ndenge na yebele ki kongo ndenge tolobela ki kongo oya kuna na kati asengula ndenge na yebele
Mais naibite so yepi na ndemu sopo tozaba tebele. Ndemu songa na kanisa ndemu susu. Vraiment. Yepo kanisa ndemu susu. Yepi kanisa ndemu susu. Vraiment. Ponga pina makamusu na yembaka. Bamusuba kanisa ona ndemu susu. Mengana yemba ina ndemu sopo ezalaki leka musu abi ayembele kingandi. Mengana yembele kingandi te. Ndemu songa na yembele kingandi me musa lobi ayembika yemoko. Vraiment. Pona tiaka komonanga. Siko baki makela nazana batumi e oyebi Congo. Congo? Congo na yebi Congo na sala deza na kati ya Congo na Kishasa. Deza na Kishasa. OK. Deza na Kishasa. OK, merci beaucoup. Namunde bako musinyi so datan. Na deza o sala na Congo. Na kotengelo batumi bale to misato ba sala ka style ya musique na yo. Oyi o expliquer so relation ni bozaka nango. Ngana tangelo bango. Okubye yo yebi bango. Ngai na yo kaka bango. Oyebi bango te. Na yebi bango te. Pourtant ngana kendaka. Ba yambaka yo te. Taona kendaka bango bazala ki pete. Ok, nani na nini? Bon, isa kalaba nonande. Nonande. Nakutaka na yo kaka, unandako yoka, bandako beta mizi wangapi na kimuke. Kaskason. Na. Nani? Salaki Shando. Shando. Mbumba. Mbumba ne? Mbumba, si. Sebeni matata ye. Ye ne? Ok. Bango okutaka ye? Na misika kikongo. Okutaka ye? Bango mibale. Oh! Oyebi kaskason ote? Naibete. Kaska songo yebete na yoka kabanze mbe koma kawe beta maka nze moni yayo yebi deja bon nze moko si sabidimbo webi nze mwa si sabidimbo na yoka nze moka beta ka nze moka yemba ka ya libala ayemba nze moka ya libala kuna longo mame longo pasiluna mama luwai lukambe longo pasiluna mama ayo patiwa na nabite me na yuka kangona sipira kanango vraiment Paul Biké bikalulu ibya bisimbanga lo longo kankisiko kankisiko kisi ya libale za ok kangango te kisi ya libale za kaka bisale na yuka za malamu ukuvana na mbalibe kende na yekana sepela nango vraiment tokomiko chité na fin na zali bi monsieur Belé donc ayibi ke toko prolonger suso mukolo mususu ko wana na osengele ka playback po na mon RDG ke mais fona pesa mo ba mbote ba vena ngai sans dérange ayo kona pesa mo ni melo na ngai sala pena lezo ko pesa pena na zana préparation na osala nzemba COVID-19 na fonga la sobat matoi ba yoka COVID-19 na osala ngo ya coronavirus na sasu na album na bete nzembo na sobeta na zana studio na beti nzembo ko bena mfunuko baba so bazati na te ba loba kaka alobi mi asalite azati na te merci totalement vraiment na kosenga na DJ Lour DJ Lour abaxa akotela biso nzembo ya seconde mapo yango ne bimisa yo mais baki makela na zana de question mona otuna yo ok oza vontade na zana de question mona otuna yo tuna ngapenda ozo confirmer nga que chamatoya fiki photo place maman racine sundo sexinga baki makela ozo confirmer biso ke na nzembo na yo ya seconde mao ozaka na mwana mwasi moko azaki danser zaka mwasi na yo te na zo confirmer te ozo confirmer te te aza te sikalo salimate na zaki na bana na mayoria soto tali bien tenga na question ngeza ka oui ou non. Non. Soki za non olobi non. Soki za oui olobi oui. Baki makela, ozo confirmer nga ke na kati ba danseuse na yo, ozaka na danseuse moko mwasi na yo. Te. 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 Deuxième question pour tokata. Okay. Baki makela, est-ce que ozo reconnaître que mwasi na yo akufa? Yo mtolia e. Te. Chéri na ngai, mama motema, ya venir ki site. Pese na mbote place zali. Ah. Chéri. Ya yo kalinga la bien te. Le vile na portugais mwana kwamboka. Ndenge na sala kana ndako ya sita limbisa nga mama sala bien lobito kolia tesa kitoko vene ki sita mãe grande amai do meus filhos o meu coração meu morango laranja vraiment merci beaucoup pesa ba mote na deux ou trois personnes pour soutenir yo en tout cas merci beaucoup na sepeli makase mission na iba kyangote vraiment mais na nzela ya ya bossi maluko ibukila papa na maravilla ah pai grand en tout cas merci monsieur Belé nana sala monsieur lingala te vraiment mais lelo mbala liboso na bi ke
Exprime-toi, yakolo banyo stoza na motema no bato kusupa sambote basili. Basibele, basa en relève ken debelete. A part ya bosi ba malu ko yibukila. Ouais. Na sana bosi Joan Nzola na Petrangol. Mm. Grand vieux pesa ba conseil pe moi po yo salaka. Vraiment. E salaka bien ebike mampe bele azo préparer. Uh-huh. Na ndenge salaka kaka. Uh-huh. Joan Ndombele bibliothèque internationale. Uh-huh. Mbuta muntu. Na sana mbuta Zemendes. Vraiment. Après ça qui biso moi tant moko boyé lelo na répétaka po azuila biso banda moko tia biso to répétaka wana sala biso bien po groupe esa la kaka makasi basé belé en tout cas fanatique nyon so linganga atana na monanga temwa yoka katako yoka kaka nzembo malobata yebite lokola se pelaka na rythme na vona ngana inspiration mamnyo se saka bien bambote belé ba biso belé lobi nango to ko sala bosé l'album esoya album wana titre nango esa 0R et ça les lotés 0R et ça vendredi les lots samedi zéro R juste album on a titré nango zéro R juste ah. On a qui nous dit aussi ma micro peut-être maman maman il y a quelqu'un en tabou hein allô maintenant pour te mettre dans le temps pour nous préparer racine sonda hein pour mettre au boy ceux qui confinement et s'il y et ça n'a évidemment mon royaume salam en Congo ok bien que ça va tomber ta musique nayo ok nayo même nga na sana posa na ke mona pe na yeba ngosu bien pokongo na yeba ki angote na koma ki na tawana nesika na vanda ki pe na longwe na yebi angote pona ki mukia yeba ngosu kona kini ke kongo bakongole na zoya okay bana kini na yoka kabana kongo obo sepela kabaki makela ya sauta tanzambi na longole chapo pona bino bozelangai vraiment to sana ba grand frère na ngoba beta kuna ba sepela za bino na minoko nyoso lingala ki kongo nyoso zaeli ya ka muziki nyoso za balangi poto yokana na koya tozana bino moto pela zero r juste ozobeta musique ya mboka mozana soki ya pembete DJ Lour balose la biso ma seconde mao après donc quant à moi on se retrouve au prochain numéro dans la même chaîne dans le même air pesa numéro de téléphone alors numéro de téléphone ngai +244 ouais 940 06 DJ Lour ouais 94 vraiment 13 940 06 ouais. 94 13. Merci beaucoup. On s'est dit comme on a fait l'émission. Na Facebook, ce qui l'ongo swangai, combo ezali baki makela tatanzambi yasao. Tatanzambi yasao. Yasao la tsisuni. Yasao eza viper. Do yo zaka nyoka. Unyati na yo ce qui nazana problème na yo. Simba lelo bosini liboko oyo. Ah. Oyo zani. Fumuntoto. Elembo ya bakoko. Biso to benga bango na portugais regedor na ko simbango ma konta mabele et ça na promité té DJ Lour wala selenga sona vraiment ma konta mabele to benga bango ba regedor congodialogue.com Ah, no, no, no.